Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Salut na ba fidèle nyonso ya Congo Check Check TV ya bino Darling Love yeyo nayebi vraiment moi quelques jours bomona nga te parce que santé dérangeaki mais je suis déjà de retour euh, merci encore na mon boss mon patron papa Sibu Mutombo boss ya pembe bambote na papa place ozwami et pourquoi pas na Freddy Chibangu je trad patron de patron mbote na yo papa et kaka nde tomesana kosepelisa bino na émission na bino rendez-vous de star na chaîne na bino Congo Check Check TV lelo Darling Love ayambeli bino président Modero Totokani oyo lelo tokosolola na ye na émission na biso rendez-vous de star mais titima soki okoki kofongola balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona invité na nga oyo naza na ye lelo na plateau. Bonjour. Bonjour darling. Boni ya mode. Kitoko. Ok, merci beaucoup ya modo. Biso nyonso toyebaki yo kala mingi toutaki kozala empereur awa toyoki okomi monseigneur. Esali nini? Pourquoi monseigneur? Olongwe monseigneur? Okomi monseigneur? Parce que ngonga yango ekokaki oyo fo nakoma monseigneur. Modero aza artiste oyo abimisi bato ebele na mosala oyo bato yango mpe babimi eh, baosala makambo minene na mosala oyo na Congo. Empereur ezalaki kaka simple différence entre bana na ngai nabimisi na mosala oyo oyo baza ebele lelo na mosala oyo bazosala yango kitoko. Simple différence, monseigneur eye kaka koconfirme ke ngai nde kolo na bango, ndenge Sarah aza kobenga Abraham monseigneur, mon maître. Donc naza maître ya ba oyo ya ngai. Voilà. Ok, merci beaucoup euh, monseigneur. Euh, okomisi Tshuke empereur or que outaki kotikele poste akomaki président, okomisi empereur eza risque te? Oui, nalingaki ntango nakomaki kolo na bango monseigneur, nalingaki poste yango etikala vide, mais na sentir que euh, euh, mongonga Nzambe eyebisi nga no ekotikala vide te, oza na motu moko okoki kotia wana. Ah, molimo mosantu ayebisi nga tia ye. Nabimisa bana ebele oyo nakokaki koluka mpe moko kati na bango natya luka babatista, badudu supu, baza ebele, bakanto baza ebele. Nakomisi Blandi Mafuta présidente Armelo Académie de Star. Académie de Star yo ozosukisa yango tout court, ezalaka bongo te, ezalaka Académie de Star de Modero Totokani. Euh, donc ezala mpasi amela na nkombo wana, elle a mérité, aza wana. Amela na nkombo wana kozwa mpe ko nde ezalaka kaka boye, atie moral moral amemi mpe bato ndamu mopanzi nde tomonana. Aza moto ya liboso te. Ondima na oyo ekoki kosalama eyana. Lokola nga mpe nalongwaka quelque part, donc ekoki koya. Ok, merci beaucoup. Ya mode tolobela nanu euh, barumeur moko boye eutaki kobima awa ke euh, ozalaki braqué, babrakaki yo baarme nde bakendaki komonisa yo na première dame, eza te ke okenda na propre volonté na yo. Est ce que eza vrai? Eza barumeur etikali kobima ata moke te ke babraka ye nga, po rumeur ebimaka na likambo oyo lea mosusu ezokende neti kozala ya solo to ya solo te. Eh, eza archi faux likambo wana ebimi nango mpe rumeur te, ka nde bato balingaka le mosusu euh, koétouffe motu. Peut-être Modero oyo mama Olive Lembe, la première dame, la première dame asala mpo na ye, jamais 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 Modero akoki kolanda première dame mpo na intérêt. Donc bakobrake nga te, atikali libela na vie na nga. So naosala prière fona bake Nzambe epesa ye mama wana mikolo ebele na mokili mpo À travers ye nde Nzambe asalaki ke nga Modero ozwa nga lisusu na plateau na yo. Est ce que artiste anobela ezalaki kaka ngai? Ngai nde nani mpo la première dame abenga nga, azwa soin na nga? Donc atikali na losambo na nga. Mama, wumela bisika ozali. Donc Nzambe apambolaka yo. Bato ebele bawangana na bango maintenant kama ye Mode, yo ozondima? Mama, na likambo monene bongo oyo asala ye ngai, l'ingratitude est condamnable. Nakozala ingrat te, ezala soki nini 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 ekolobama, na okumisaka mama Olive Lembe. Merci beaucoup, ya Mode. Na délégation ya bato ya théâtre oyo bakendaki kosala film libanda na Dubai, ekamwisa bato nyonso. Tomoni présence ya Chuke Lomboto, akendaki, me yo otikalaki. Ezalaki mpona nini? Ouais, ezalaki esengo na nga. Nga navanda na mama boye face à face, ayebisi nga, alobi: "Modero, oyo oza relation na nga." Nga nabosana barelation na nga te. Na kati ya relation na nga, nakoki komema yo mpe na États-Unis, nakoki komema yo mpe na Goma, nakoki komema yo mpe na Miami, nakoki mpe kotika yo. Ameme nga Goma, atiki nga to wana. Ntango atiki nga te, ntango le mosusu ya Miami, États-Unis, ezali esengo na baye bakendaki, surtout l'empereur Chukelo Mboto azalaki wana. Ezalaki ka Modero moto aza mpo bato nyonso bakendaki baa bato nga navanda na bango, tolia na bango esika moko. Donc ce sont mes bafrère na nga, basœur na nga, baconfrère na nga, baconcert na nga. Donc baza ngai. Merci beaucoup, ya Mode. Nga na kamwe ntango ozolobaki délégation ezalaki première dame nde moto amemaki, or ke bato mosusu balobi ke eza producteur nde amemaki bango, fale bakesa film mo boye na Dubai. Bon, oyo nga nayebi yango wana, naloba makambo nayebi te, voilà. Merci beaucoup, Metitima. Ya Mode, question nanga mosusu ezalaki: toyokaki ke olingi opostule okoma président ya bato ya théâtre. Mais boyokaki te ke nayangi na postule. Na postulaki. Namonaki président Elombe alekaki na TV, alobi élection efale ezala na février, bacandidat toya mibale, nga na Bodo. Mais ti sikoyo nanu basali yango te, baprépare élection yango te. Président commission élection eza nani? Ngalufa. Baquestion oyo ezala mie botuna Ngalufa na Masumu oyo aza nanu ti sikoyo dirigeant. Basali yango te pourquoi? Parce que 8 ans vraiment makasi. Faut tuna Ngalufa na Masumu, bango nde bazala mieux placé ya korépondre bino. Ok, merci beaucoup, ya Mode. Nayebi te, lelo na Académie de Star oyo ya Modero Totokani, ndenge eza ke okomi monseigneur, est ce que okobanda koassiste na barépétition, na batournage, ou bien otikeli occupation nyonso na Blandine Mafuta? Baza toujours na besoin ya mutu na ngai. Yango oyo kobanda osalaki na bando ozala toujours, mais oyo etali likambo ya kodirige, naza te. Oza te? Ouais, naza te na mosika ya kodirige. Donc naza kaka wana mpo nabakisela bango mayele, c'est fini. Ok, merci beaucoup, ya Mode. Lokola mpe owumeli vraiment na mosala oyo, na ngai natuna yo: lelo oyo ekomi ke système ya vente ya CD na vente ya ligne oyo ekomi lelo epesa polémique. Bato mosusu ka ngai natekama na vente ya CD, bato mosusu na vente ya ligne. Na vente ya CD na vente ya ligne, nini vraiment ezalaka bien mpo na yo? Ok, na acteur to na vente, ndenge ozoprononce vente ya ligne na vente ya CD, mpo olobi makambo ya vente, mais olobi baacteur mosusu bakomi kosala discussion: ngai aza ya CD, ngai naza ya internet. Na vente ya, na toba na vente ya CD na vente ya ligne. Na vente ya CD na vente ya ligne, na mbongo, vente ya CD eleki. Eleki nde? Oui, vente ya ligne, biso baacteur tobanda tozwaka mbongo ebele te nde tobanda kozwa liboso. Alors soki olingi ozwa, ozala na mbongo, ozwa mbongo ebele, fo ozala na site na yo oyo mpe eza lokola esa makambo minene, lokola baesepelisa mpo ose retrouve na quelque chose. Pendant ke tozotournele kaka bato, tozwa bambongo oyo tobanda ozwa na baCD te. CD tobanda ozwa mbongo, okende bakizamvo ete bokuti CD etelama, baotala yo. Donc Omona motu moko aokabela oyo yo okokabela ye, akabeli yo. Eh, neti na bakinzamvu wana bana notion ya bainternet te. Nakenda na village moko boye avant nakoma Idiofa, donc mboka mpenza, donc village. Oh, elekeli ngai bato babima na niveau moko 19 heures na balampe, natali kobi na baantenne eza te. Nzoka motu moko ayaka wana koprojecte bafilm eh, avokota, opesi ye nguba, fufu, botala biso. Donc nakomi na mboka wana, nayebi so bakabela ngai saki ya fufu, nazo basaki ya fufu, naomituna me nakokende yango na transport nini? Est ce que bato wana mpenza boye internet tiomboku namona ye bango nango te? Sikoyo beta bango masolo ya internet. Biso, ngai mpenza na regeta CD, mpo CD esala na bapirate wana, esala propagande na biso. Bato mosusu basepela nango parce que nzonzing ezalaki ya kopona bilongi, eh. Mais lelo siko na vente, na la vente ya ligne eza bongo te. Te, so osali film no otie bamodero te, film wana ebimisa mbongo moke. Même na vente ya ligne obeta lisolo, so otie bamodero te, mpo ozwa mbongo na film wana, il faut tia bamodero. Ok, merci beaucoup ya Mode. Eloko mosusu nalingai natuna yo, tomonaka bamusicien baprotégeaka biloko na bango, ekóma mpasi mpo ozwa musique bapirate yango, ekóma mpasi. Pourquoi pas théâtre? Epo théâtre lelo tokomomona moto atie Bazokotisa l'art, même ministère plutôt ya culture na biso ezalaka mingi, miso na bango ezalaka mingi na musique, mpo musique ekotisa likonda. Bon, biso tokotisa eloko te. Yango baotika bapirata bino? Baotika bapirate biso te. Tokomi nao na mesure wana te, mpo avant tokomona bamesure wana ya koprotéger biloko na biso, d'abord ministère ya culture faut a reconnaître na biso. Ata bayandi mosi baza na basasem bananini ba ba boko Blaise Bula azalaka président zani basokoda, mais baopirate kaka bilo, baopirate plutôt kaka biloko na bango. Nde nana oke moto asambela bango aya te. Donc kosalaki sokoda yango eyaka kodéclare baœuvre na yo, mais eza teke mpo oprotege baœuvre na yo. Protection ya baœuvre na biso, il faut minano bareconnaître biso. Tobunda nano na likambo ya likambo ya pirate kutu na mboka na biso. Ata tobundi, bayeba ye na bango jo apirataka, avandaka nde okokekanga na oye te, ana relation. Donc okanga na oye te, ape okimo te, ape na temps okimo te, okanga na oye te, okefunde wapi? Ok, merci beaucoup ya Mode. Question mosusu ezali ke lelo tozomona bafilm ya Nigeria eza vraiment développé par rapport ya théâtre na biso. Nini emankaka? Matériel emankaka biso. Toza na bapartenaire te oyo bakoki kosunga théâtre. Na basite ya bien. Banigeria bazali mpenza babon ba, ba joueur te, mais bazo remplir banorme. Peut-être yango ezosala bango mbongo, mais bazala mpenza babon joueur mpenza, baa mpenza babon joueur te. Bango bazwaka temps mpo baleka na scène, batourne na répétition e bazo répéter na baendroit, na basite oyo baotourne. Biso torépétaka na basite wana te, torépétaka kutu même pas scénario, mais toleki mamo na film. Donc ezolakisa directement ke so tobandi kosala lokola bango, donc toniata bango mabe. Mingi mpe eza na bato mosusu bazoregrete nango, babi théâtre congolais ekomi bato ba habillement ya baactrice ekomi vraiment mabe. Habillement babetela kutu masolo te. Omoni bapublic mpe balanda biso, badécourageaka biso, baencourageaka biso te. So otala bafilme na bango ya banovela, sa ebande ti suka kaka babétise na bétise. So moto alati jupe ya mokuse, esali nini? Obika seulement même na poto bakoma bakoyaki ke bapede bajoua na bathéâtre, baobebisa bana. Bango esika baa na bapoto wana nde biso tozwa bainformation, mibali na mibali baobalana, basi na basi baobalana. Biso tozali reflet ya société. Soki tolobi ke film na biso, histoire na biso eza na PD, sikoyo tobanga sikoyo bakombata tobebisa histoire, eza na sens te. Ngai alobaka combattant ya congolais. Alors combattant lokola aza congolais, donc alinga réussite ya Congo, alinga réussite ya ndeko na ye congolais. So lelo tolelalelaka art na biso ezonga nsima mpona bacombattant, ezalamaka trop. Est ce que combattant rwandais? Lelo mpe bakani bakombata mpe bakaneli bino bata théâtre na Combattant moko takaneli nga, nga ta combattant moko tabenga nga bisangaki akaneli nga. Nga bacombattant tosolaka très bien, bayebi ke non, Modero aussi doit gagner sa vie. Ok, merci beaucoup euh, Yamode. Tozo chite déjà pour l'émission na biso lelo. Projet nini ya bien vraiment oyo orevaka tango lalaka en tant qu'artiste olingaka vraiment o réaliser. Nga bena souci nanga ezalaka bena totonga ba industrie cinématographique na mboka oyo toleka mpenza to donc mpo idéologie yango eza nde biso kala baza kotanga awa Université nationale des arts na biso awa bango mosala neti baza bapremier. Donc appel na bafo mpenza bato baza na bamoyen oyo balinga théâtre basoutenir biso, tobima nano na ghetto. Ngai so nalingaka kozala place wana ya kodirige bacomédien tant que président, eza nanu te ke mpo nayebi te so place yango ezalaka na mbongo, eza nanu ke moyen nini oyo nakoki kosala ke art na biso ebima na ghetto. Voilà. Ok, merci beaucoup. Tozo kabwana déjà. Mot de la fin na pour émission na biso lelo et puis ba mbote na ba fan na yo tout. Ouais, ba mbote na ba fan na nga tout bisika bazwami na ba coin nyonso bazali, surtout ba ndeko basambelaki makasi mpo nga na nazwa lobiko bisika bozali, ba mbote na bino. Mot de la fin na. Mot de la fin na émission na yo. Oui, Et non, émission ezalaki bien, moto apresente yango, apresente yango kitoko. Check check, nayebi te soki check check nde eza nkombo ya PDG. Ya chaîne. Wana kaka nkombo ya chaîne, mais ya PDG te. Non, ya papa eza Sibu Mutombo. Sibu Mutombo, merci na ndenge opensaki kolekisa nga na chaîne. Ok, merci beaucoup. J'espère bolandaki wana yambela ya bino monseigneur oyo abengami na nkombo ya Modero Totokani. J'espère azalaki clair, arépondait baquestion na ye, aéchappaki vraiment na eloko te. Merci encore na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo. Merci vraiment papa pour na confiance. Pourquoi pas na Fredi Chibango, je trade patron des patrons, hein, na profité encore na pesa o bambote na maman Madongo Mala patrona, maman, ba maman chérie que j'aime beaucoup. Pourquoi pas na bébé ya Bamfumbu na Lausanne, ah, bambote na yo ma belle esika ozwami. Na maman Hortense, femme sage bâtit sa maison, bambote na aussi esika ozwami. Lelo mpona émission na biso Rendez-vous des stars, tozosuka awa. Check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.